Totala mbangu t-shirt oyo bakomi King. T-shirt frère na biso Cédric alati, bakomi King. Et plus loin, tokomona le même t-shirt balati yango mwasi na mobali. Ya mwasi bakomi Queen, ya mobali bakomi King. Donc tomona yango, image yango oyo awa, bango mibale balataki yango. Mwasi bakomi Queen, mobali bakomi King. Et na vidéo, c'est le même t-shirt, mobali alati même t-shirt ya noir, bakomi na doré, bakomi yango wana, bakomi King. Donc eza video ya kala te, mpo alobi na biso eza video ya kala, ere wana ayebaki nanu sœur Debora te. Non, luvunu, eza lokuta, kadiosha, eza yango solo te. Eza image eza récente, la vidéo est bien récente, ce n'est pas une ancienne. Frère, prochainement lataka ta blanc blanc to noir noir, zalaka no na tenue neutre oyo tokomona na biso yango te. Kolata mpe chemise ya liputa te, mpo toyebi.